Je suis. Peut-être. Est-ce que il y a dans ce cas-là, mon colo, même 20 à Batsaka, la moum, on a eu c'est un petit bien. Mama e bozo luka mutu na bob moi kati na bakufi. Ezalaka. Mutabo moi bozo luke kati na bakufi. Ezalaka te. Bo luka bakufi na ba cimetière bakufi. Bato abo moi bo luka bango place baza na bo moi bazo tambola mai na makile zo sala. Basendi bo luka bango na place basendi na quartier basendi. Bataba moyen, boluka bango na quartier bataba moyen parce que muto ana ba moyen to critiquer ba communauté mais muto ana ba moyen enfin na selemba uti en somba na epala che ba locataire mon fanda kuna te to ana ba catégorie ya batu boluka babola na place ya babola riche luka na place ya ba riche preuve on est au monde en avion to ana économie toi na premium, toi na first class, business class. Mutu na mutu selon bozwi na ye azovanda na classe o ya zaleleli. D'accord? Est-ce que boko luka mutu na bon mo iloko nga na kacha bakufi? Boko luka muta bon mo iloko nga na kacha basendi? Est-ce que boko luka muta bon mo iloko nga na kacha babola? Bato batikala ba vivre na via sombelanga 1 kilo à Thomson sombelanga 1 kilo à Quiz 1 kilo à Quiz siko eza ekota likolo mona ndambu Poni so na olukala nga bambongo la bolinga boyo changa la ba distraction moninga so na oluka ata matière eza sondeni na ya kanante pona oluka na d'accord so na sisi nako ya to baluka na biso na poto bongo te bon ba fille sans filtre boya bo mema ba poso na bino na boyi ba fille ya bilongi rouge tadi bilongi rouge o mone pena ke vi na mobimba aza esclave à filtre awa nyonso rouge awa nyonso ebeta tampo maquillage zo simbati oui je comprends tel que hier qui moi c'est abou pour se rechercher yaya choko se baby si oposo ngam tuna baby sa vie na oti ngam tuna tinda oto boma vie na mobimba na kimu dansa ngam na komisa o PPDT yani nanga so ezo simbate bo simba kisi ezanzela tala les moyens les plus rapides. Lokwa maye les athées, ya ko exploiter mwandambu ya pas ya fond ozanango. Omoni ko za na réseaux sociaux za fond. Bazo bakande ba éviter que réseaux sociaux ko rapporter mutumbongo. Ko za na chaîne YouTube eza fond. Ko za na TikTok eza fond de démarrage. Donc oko za ka na TikTok na abonnement na wifi na yo oko gagner mbongo. Ba contre ko ya so travailler positivement, tu n'as pas d'antécédent na ba problème na batu. Makambo ya kebele ba matière et ainsi de suite. Alors ceux qui ozana na fond ezali bongo chaîne YouTube na yo to ba réseaux sociaux na yo ozo ko s'en sortir na fonte va ailleurs que nous simbakisi. Parce que réseaux sociaux ezap na moyen le plus rapide pour mbongo. Ce que se retrouver dans les réseaux sociaux, simbakisi. Et ce qui nga kozwanange zo salo kakayaya simbakisi. Tant que no simbakisi si bango lobi na une église parce que na ngina le kasara. Bako peso ba moyen, bako peso ba sacrifice yo fo sala. Pour les kanga, ya kozana po la peau ici là. Na benda non moi pour non ça traitement souki. La peau ici, là, pour avoir ça. C'est cher, ça coûte. D'abord, lukanga, na kati ba sendite. Bo lukanga parmi ba wete. Bo lukanga pe parmi ba bolate.
Batu bati lelo baliaka 1 kilo à Thomson, ba okabola. Tenga vivabo, tenga vana carton. Na tia ba carton, nanga na tia ba carton, na sombi carton cuisse, vivre frais mbisa ou kaukambisa, ma ekoti congélateur. Na somba, keso melanga litungula 100 fois na coin, ezate. Na somba filet ya matungulu, aïe, muscade, bepisi tout na kendaka zikida. Babi na vie, nion sezo dépendre na organisation. C'est une question d'organisation. Merci Maria. Naza ko s'organiser bien pour na longanzala. Siko yo mututi lelo bakendo sombelo 1 kilo à cuisse na coin. Bazo kene ko sombelo 1 kilo ya mpio di demi kilo ya mpio di. Ozui petan na pede ufandi. Bobe tali solo a star. Comment batu bokoza ma pipo star, merci. Comment batu bokoza complexa moninga na bino jusqu'à ce point? Comment? Donc au mona mutu moko kuta ata na forme te. Yaya, bota TikTok nanga. Botali yango punda bien. Bokoti pe botali TikTok na. Muta na forme te. Mi pende na makolo zo e banate. Ba first place ezo e banate. Et sanga donc forme kuto mutu ezate. Liko na ngo choko. Elongi rouge. Après zu petan vandi. Ozu petan vandi alo bandino pe ofinganga. Eh boza ba courageuse hein ba fia kini. Poni bembesili na batanzala boza makasi boy. Donc ngap na ne longio ozu temps pour finginga. Ouais il faut ofinga pour se pelisa ba jaloux. Mais yo montango mitala na gitala talo talip nanga mona différence hein. Différence mona re. Ta fia manzanza na kingo on. Aibi pour bijouter. Quand vous me cherchez parmi les baoué là, je suis pas là. Moi je suis vivante. Mutu banda babota na vie. Mutu banda babota na vie. Na banda bota bana na e. Bakenda tambanda kate. Avion banda keza $90. Aller 90, retour 90, vacances ezoya. Basendi nyonso bo fingela ka sila batu. Vacances ezoya hein. Si la tinda bino ata mbandaka na bana na bino. Misu bavandi wana na bapede bavandi wana famille na bango mobimba muta atelema ata na ambassade nanu États-Unis azate. Azate. Mengana bana ba vise États-Unis. Bana bazo mata avion. Ebele bozo finga wana. Ata mbandaka eza $90. Soki na moni sila. Batu bosa elu musala makasi hein. Mais ya important na misala nyonso tu bosala wana fo futa bango bien parce que vacances ezoya. Pour biso to mata famille nga mobimba nga mbali nga na bana nga. Toke vacances, toke ko enjoy na ba état nyonso Amérique. Je pense que yo pour sombela bango ba billet ba kene na bana bango atambandaka. En tout cas, si la bossa moussa qui toko, il faut matza bango grade. Na ba renfort, o nyos tout bosui, ya batanzala, batwana tout bosui, na kabela bango na lesa bango. Bana se, babola.com. Il faut fouta bango bien. Bossa moussa la. Malgré na moineti ba ma finge comme aussi la. Ma finge sili poani. Po bokomi na tautologie. Peshanga ndumba, yo sara puchu tamunene lokola saki. Aya. E ma finga kala. E sikezate. Il faut créer, il faut poser un esprit à créativité. Faut pas me chercher là où il y a les bassendi. Je suis pas là-dedans. Bronze, je te salue. Là où il y a les bassendi là. Il faut pas me chercher. Nazap na. Ngabna naza. Batutu wana mona wana bafia moto. Et puis neti ngande nazabo. So na lingi pe ana yana banusa hando na muntu na komotala ba critère. Ah oui. Na komotala ba critère. Soko zaka fia moto fia moi. Na yate. Oh fia sans vacances. En tout cas na yate.
hein matata business en bandaka ezala cher te ezana beta na Google business en bandaka ezaba $200 150 voilà hein matata business en bandaka eza $150 so omoni mbongo wana ekokoka te bon masuwa eza $20 par rapport à vacances kaya eza vacances eza ba découverte ok découverte mboka na biso masuwa eyaka $20 na biso loyenge eza masuwa mbandaka wana boyemba bandi tala elenge eza na masuwa mbandaka yaya oh bosala ba vlog bokosala ba vlog soki biye ezokoka te bwaka ngunda na mbandaka donc nakomota ba critère omona bato mo bata pasi alala no na bikok fi ya moto likolo nango azwi mpe ta avandi asepelisa sikoyo banguna nanga aosepelisa bafame insensé na bajalo aofinga moto aleki yoka soni te mama bajika bana no moko no bamatata avion te bakenda ta Lubumbashi psychopathe comment ko olaita na bana complexe ozo réviser bana jika ta aéroport njili bakoma te c'est quoi ça alors boluka ngo kati ba wete moi là je suis vivante oh. Il faut pas me chercher na place ba oui là tapotez l'écran s'il vous plaît bato musuti ba okufa ba otika osomba voiture te na vie bato musu famille na bango mobimba ti ba okufa ba okova na gombe te osalisi la musala bien ya ofinga sko mabe ya mafinga ngo ezo apporter bino te donc bako futo $50 finga Sarah ok oye ofingi Sarah oganye ka $50 wana te yana peso 100 pona énergie obebisa ya 50 ngasko na peso ka 100 na kabedio 100 quoi na donc tala na bato bavandi no na samu o wana mususu akomande awa nyonso misapi koma vert bavandi na samu bango nyonso solo mapeka encore ba parfois zandu ya malonga te solo nzoto moye ezobeta bango na kombo asara na peshanga na munoko nga avai na malili biro malili mutuka malili ndaku malili mutuka no yanga elala na malili na parking ya malili ekota na parking no na kati ya ndaku coin evandi Sko tina yaka ko se rabaisser na talaka bata pasi no lac 10 vacances ezoya mes chéris ma finga o bozo finga ifala que zata soto fingi Sarah ba visa na ye pananga so na fingi Sarah voiture ne komi yanga so na fingi Sarah posona kitoko wana ekomi yanga so na fingi Sarah ba bijou na ekomi yanga so na fingi Sarah ba passeport na biloko nyenyo se komi yanga malheureusement vos ma finga là ça va rien aboutir ça va aussi rien changer bozo finga peshanga femme entrepreneur ana boutique d'habillement boutique ali kwa nzalate na Bandal aza na salon de coiffure VIP na Gombe a mama mapangu na Bandal peshanga somba ndaku na Bandal na kinseso te ya moins cher te na Bandal afi avion liko nango star et ça va bien star e bonga oza la compagnie na la et to boto wota la bunda bwe azaka star solo liaya star na manzanza na kingo na préféré na ta ba fils baza otoboila biso mato à l'époque ya 500 francs manzanza te pardon na lata te na lata linzanza na mato ite mato ekupola skoneti ba mafinga na bimiseni ngana ok vacances hein ouais la famille on voyage
à côté avec mon amour, avec les enfants, on va balader. Et puis voilà. Siko ya nabi mususu wana azaka nzoto mipiku mopiku. Et puis nengina lo bana bandeko lo moko. Nabino bata ba commentaire, tala niveau boza ben sensé. Tango bafanda ka omoni vena mutu mo avandi, au finga mutu. Fia nduta, mais yo mona ba commentaire, wana ba nduta na nzoto, prévane. So na cheka produit ba nduta boyebi nde boyaka. Na so luka produit ba nduta, donc c'est-à-dire tout le monde a za na nduta. Mais tellement boa ba zoba, boa ba to keto ba jaloux. Ba finga mutu moko fia ba nduta, oye poche commentaire complexé, mwana nduta na nzoto. Et ça rondeni. Mama bota wana nduta. Et ça kondeni et rappelle. So finga na munene ya munene na ngande kitoko na na ta ya sosota. Tama. So na exibino di boko, ta munene. So na exibino makolo minene. Naza partout. Naza partout. Comment batu bokoma même na complexe ya banzoto na bino. Yo za kokati. Oza kokati tu es caché derrière la caméra. Sokoza mwasi ya solo po ani obibi misatende to mona bandeko ba yo sa barando na ba TikTok na ba YouTube ami bimisi pe amobimba na ye yo okota même complexe nzoto non parce que oza koka mi bimisa sa live ya raboiti et pour telema tout droit yo na pesa au devoir wana banda ba période banda luka ba problème na pesa au devoir sala live telema na tout droit koza boete zam na tout droit. Ozana koka, ozana na poema makolo, mais ozo zwata ozo finga ba humain on nzamba kili. Est-ce que bino bwana droit ya finga ba parce que nzamba sala mutu nyonso na défaut. So apesu elongi kitoko apesu ta msuta imabe. Nzamba ebaka. So apesu otai kitoko apesu ta msu comportement mabe elongi mabe. La plupart aba fi barabatai kitoko mingi sur la majorité ba pe bilongi mabe. Nzamba eba nenga kabulaka batache po ebara personne humaine denga azalaka. Mutu aza 100% belle ati. Mutu musoko mona ana tai kitoko, ana elungi kitoko, mais so alongoli bilamba mobala kimi. D'accord? Donc, la beauté d'une femme dépend de celui qui l'aime. Mobali nda oyeba ke mos nanga kitoko na lingi mos nanga. Donc, tel niveau ya kozala insensé que vous êtes, bino tout bozawa, na mibali na bino to msubala banduta na bamapeka. Na bana na bino to msuba bimi banduta awa. Na basio babota bozawa banduta na mabumu. Mais bozwaka pe courage ya koya ko like place ba ofinga mwasi kaza na nduta. Bête que vous êtes. Ngaye place bafinga bata minene na participate parce que nga mona muta munene na participate siko conscience nondo zana oyebi kwa afia nduta makasi afia choko makasi mais so ba finga mutu moko nduta oyepoche commentaire fia nduta ya yesopio complexé. Nga place bafinga bafia nduta na yaka o défendre bango parce que na mona mwa mobali na nduta osomba produit nduta pananga na mona mama osombela mwa ni mwa mkie ndute kati na mabele na mona basi bana bazemi bandute kati bango na mabumu donc ndute ya logique mutu to le karananzela nduta baza rare de personnes au ba vivra sans nduta mais la majorité tout le monde a nduta na mama boti yo ana nduta mozo vando zo seka ba ofinga batu bana nduta. Et puis mutanga ofinga batu bana nduta makolo nyonso bambasu. Ala ta couper samba. Ngana la taka. J'ai des vidéos ici. Samba. Na taka kilote. Makolo nange couleur mona pose longi nanga. Nde makolo nangeza. Mais au mona mutabongo avandi pe abandi pe kofinga, abandi pe koloba, nyonso ko ikoloba, batu pe ba otiele pe na ba commentaire. Wa mabe ole boloba na mutu ofinga leki yo, mais bo otiele ba commentaire, bo seke.
bana bino baotanga na bekola ba bisu epe bisumba ya basimanda ku bekol non légalisé wana kusomemi oka na ambassade baboyi mwana tango okota kana bana na ambassade ebi to soko na bana na ambassade ba osenga attestation de fréquentation tala na koti sa attestation de fréquentation à Dassa. Ah ok, tu es déjà aux États-Unis non? Moi non ni ata anglais tanga déjà na école dans université anglais, il y a États-Unis, Amérique, na Kisasa. Batali Brian, oh, école turque internationale. Oh, wow. Bana visa accordé. Bano, batanga de une école à Cherbourg. Ba ki mana poto ba okiosani. Tiens. Bobong sana bana bino. Avant de venir inciter les gens, il faut arranger vos enfants là. Et puis vos incites là, laisse-moi vous dire, hein, ça fait rien. Vous changez. Et après mutuna mususu, bino no ba fi o bona bénédiction. Ça c'est pour vous les filles de bénédiction. Sarah fille à malédiction. Na botana papa na papa ngoya bino, yanga mokochi. Te. Na botana papa abiso. D'ailleurs, merci pour la phrase. Abotana papa, donc c'est mon père. Nabotanaï. D'accord? Fille à malédiction. D'accord? Je suis d'accord avec vous. Nabotana papa nanga, nabotana papa nanga, nabimana papa nanga. Na fille à malédiction. Liko nango to sainde ni fille à malédiction na via kano. Ba fille à bénédiction na babikok. Likola moto. To sainde ni. Nzamba nga komi injuste tondeni. Bo expliquer nga na ba commentaire, s'il vous plaît. Batu bo kata. Bo sunganga. Po ba page belé bozala pe ben sensé nalingaka page nanga moko na monieten azate meilleure page nanga TikTok na monieten yakata omoni so bokati a boko mapinda Sarah lobi bo répondre ya za fille à malédiction mendeni azo vivre koleka ba fille à bénédiction ya réponse na zelati banda bo banda YouTube bobo ngakati siko bénédiction mabino e batami wapi o yaya nzamba zo yo kate ndeni ba fi a malédiction ba comment vivre bien boy mutalala nana papa na ya botina papa na ya sali inceste ana via bien ya bino vie batami wapi nzamba oyo kate osimba kisi alors laissez-moi en paix na bimana papa nanga et après ça vous concerne na bota na moi na biso na papa abisoti ya bino nini et puis moi na ngope moi na malédiction mayele na classe o wapi anglais ke zongi yaya voyage ke zongi en tout cas donc en tout cas bobi mapena ba papa abino po ndebolo bana namona en tout cas ndebolo ezo dépend on na ba parents ngo so baza ba chansa po papa biso mo a papa nzalate a papa mbongo apparemment yango wana tamsu a connecter ngo la connecter nga malédiction papa biso a connecter nga bénédiction ya boke bimana ba papa bino mais ba papa bino baza ba pauvreté po nga papa nga pauvreté à pauvreté. Voilà. Donc, bon, mais quand on peut kobimana ba papa abino, mais so papa abino ndaza pauvre. Ah, ya. La pauvreté va te suivre. So papa abino azana na mbongo. Il faut sortir avec lui pour devenir comme moi. Il faut faire un enfant avec ton père. Si tu veux devenir comme moi. Conseil gratuit. Siko bino batu babota bino boaba na inceste te bobimi na ba papa na bino te boza ba fille à taille surtout likamba taille boza ba fille yango si la top modèle arana taille siko si la paix a top modèle ana taille a kitoko bon mobala za soutende ni la famille soto lobi bongo peka to fingi nga kutata na mobile na nga bofinga nga siko bino ba fille à taille pede na danseuse o bovanda ki bofinga mutazanga pasha ya bato bazwa ba pasha ba se retrouver te na vie ngala mobile na nga to uti par terre to komi auto za lelo parce que nakutana mbala malamu so nakutana na mbala pasha mais héros naza même vina bino ya sombela nga 1 kilo Thompson na tomate mbuma 500 francs lukaka ata monga ngai mo 500 to boki ka likolo nanga naza na vie wana
Nanga zape mutaketo koyaka kufinga chaque jour batu balekinga. Nanga zana vie wana. Donc bino bafia kitoko bwana Taiwana. Bozanga nduta. Boza awinda we lokwa ngate. Mibai na bino banai. Yaka question. En tout cas, ba page faut besoin. Y'a question. Ba fille boza na taille. Na bongisi yango po bokata bien. Ba fille boza na taille kitoko. Boa sans doute. Boa sans malédiction. Boza ba winda we lokwa ngate boa ba puchute. Mibali o babali bino. Baza wapi. Et puis baza banane. Boza na vini. Olala wapi. Ozo yo finga ngozola na mbeto a 1,40 m o na tia na balcon. Ezo bete la mbula muta ozwango azate. Et puis oboa ke éponge na si. Mais ozo yo finga batu a yo za fille de chance. Tu as quoi? O mata likola moto na sa moyo wana nini? 1000 fois je préfère, je vais continuer à coucher avec mon père. En tout cas là, il faut que je continue à coucher avec lui. Azana bénédiction. Nde fallait aboma papa na ena maman na ende batu balobara pour na succès na e. En tout cas, il faut tuer ton père et ta mère pour avoir du succès comme Fali. Mais à une seule condition, ba papa ngona ba maman ngo pe baza na chance loka ya Fali. Bo finga rabatu ka po bo finga ba bola batu apasi. Bo luka mbongo. Ma finga na bino ekitsanga te. Ah oui. $1 na banque longo ete na ucho benga banquier nanga. Pofuna zo ba relever morona sa na ngolikambo. Ayebsinga te ke mama Sarah na moni mbongo ekiti. Te? Ayebsinga te. Me bo sekusi ba mbwana ba sendi na kufinga. Sko bino bana bino o ba viola rate. Mwana nga ba viola kae. Denge bolobi. Bon. Azo kende sous États-Unis, hein, ao kende otanga. Ouais. Parce que classe inge banda. Ao kenda ke otanga. Sko bana na bino batu ba viola bango te. Yaka mutuna, hein, batanga wapi. Maele ni bana ngona classe. Éducation ni bazana ngo. Eko melanga. Nga tala nanga batutu ba finga nga bokantia te na tala nanga na tali pe na seki na bika j'ai pas le temps so na sisi na ya to sa inkebeleke. Alors vacances ezoya bosa ba vacances bolongo la taba na complexe mbandaka $90 so za na ngote benganga so kuti bo réserva ki na bino avant trouver l'advantage na l'accès bino. Au somba billet na on a moins cher. Est-ce qu'ils ont réservé pe hôtel na moins cher? Travel advantage. Bouquet na travel advantage. Te manda pe travel advantage? Oui. Hôtel pe na travel advantage. Kutu aya na conseiller bino neti na mbandaka hôtel à luxe ezaka hôtel à papa abiso. Hôtel Bengazi. Et ça l'aura eleki kutu hôtel du fleuve. Ou que hôtel Bengazi à papa biso tom super ozwa moi cop. Na lingati. Ona mbali nanga. Na lingati cop izati. No cop. No coping is my father. No. No dislike. My father is my hair. My hair. No cop. Boke la kuna te boyo iba mbali nanga pamba. Ona mbali nanga. Donc, pour votre information, bisoto ke vacances, to voyager, to zela monsieur Brian, bazwa congé, et puis la présidente Adassa, to zela bazwa congé, et puis akende na ya ke tanga ye kuta otikala na ye, biso pe to sali ba séjour na biso, et puis to zongi kande zalaka. Sko conseil gratuit, so zana papa zana mbongo, bimana ye. Poko maloranga. Parce que bozuza atana mona ta chance à moke ya kobonga na vie ezati. Ozoto kana mwa coin moko ba télé vidéo ozu mwa sac Laura Kizengi moko yo ozoto ka
obimisaka énergie pour finga nga énergie ezobima. Mais moi là, je suis trop à l'aise. Nga voir même son na otumbo na nga bata TikTok. Na yaka na otumbo la kande na oloba boy na oseka na otoka te elo nini tokisanga. Na ena mutute, na mbanda mutute, na poama mutute na oyaka na tumboli mukie na kiei botikali kofinga. Metande bozo ya kotoka na ba live. Solo ma peka parfum malonge zate. Yo, Sarah, yo, ya. Si boli chakoza lokwanga. Yo moko talita ino. Talaka forma masoko nonde eza loka beba deza. Metala mupende munena mole, ta mole munene tondi ba cicatrice ba mbasu. Oh, finga mtuwanga. Kena en vacances. Toke non ba vacances. Toke ko se déstresser. On a beaucoup travaillé. Tu as beaucoup insulté. Mais quelle est vacances, fait? Quelle est ta msouso ozo ma finga sika pour inspiration et silimo eleki na Congo? Beta na autour libando kotimo malili ozo ba énergie ya ba insensé ozo ma finga sika. To sai bongoti. Moko. Le message est passé. Page bosa msala bien. Bosa na msala bien. Na pesi batu conseil so za na papa na mama na obaza envie ba na mbongo obomi bango okomi na succès de quoi fali succès en éternité parce que sacrifice humain et ça la succès à 50 il fallait en a plus de 5 ans ok na 17 ans de succès mais li quoi monter à mabe boya ofinga fallait bon ma papa na maman na pas en succès yo pe vas-y va tuer ton père et ta mère ose la nine. Est-ce que tu as lu abomi papa na ye na maman na ye andimi moi tika l'orphelin, orpheline. Séverine, je te salue. Joyeux anniversaire maman. Oh Séverine Diana yembelo. Ouais micro. Joyeux na cheloni. Na yembelo lo kwa ben sensé na anglais. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Séverine Mouchoua. Happy birthday to you. Profite bien de ton jour, ma chérie. Na celle-là qui a déjà vidéo, je crois que je vais poster ça tout à l'heure. Je t'aime trop. Merci. Merci la patronne. Moi, c'est Ambongo di. Biso na biso, ba mama ba bouboule. Neti batu na mona batu ba finga ba na Séverine ya. Ko bota mone longitoko loka Séverine, eza devoir hein. Te batu ba bota na bango bana mais aza à peine longi. Est-ce que bota la bana nga? Vous regardez mes enfants en face. Ko bota bana kitoko pe eza ngolo. Alors bo finga batu ka na sentiment, mutu moko fingo mobola.com na place abikoka vandeli mo fingo. Oko zoye na en charge. Na pesi bino conseil. Ngana bimana ngana papa abiso naza o naza. Donc efuti. Efuti na boti na papa abiso ezo futa. Siko quel papa mobola te. Papa na yo faza na mbongo lokwa papa nanga nde ebota mbuma malamu bo. Donc so papa bino aza pauvre makaka diaka mbali. Makaka diaka. Donc conseil gratuit. Tozo ndima ba mafinga na bino parce que toi na communauté aba insensé. Nduta bino tout bona banduta. Munene, tala niveau batu ba bazoba. Ozo finga mutu munene me omona na famille na ozana ba obèse. Tamsu koko na bino ala tala makololo kanjoko. Mais ozo quand même ozo risquer ko finga batu. Ta ye kuna munene meta msu mama leki no ata munene wana pnda ya salité. Ba complexé. So bozaki na communauté bata mayele, bolinga botele melara bato ba finga ba personne physique, ba physique batu. Ba des fois batu bonga botele melango. Bonga boboya ka batu ba finga mutu ta munene, ta mukie, ta ndu bonga botele melango. Mais na c'est à complexe. Bokoma ko accepter ngo ba manzoto na bino na ba mama na bino nyonso ba tondi nduta. Donc automatiquement si on a fini mutanduta na fini bino tout pour ça ba commentaire. Et puis bozo acceptant.
Ba finga muta munene me mama boti aza munene. Mozo sepela pe. Donc ba finga lo na mama. O sepela kapo o amuta keto linga sarate toi là. Ton keto là. Tu es sûr eko kitsanga. Ton keto à la con. Ta jalousie à bouzoba qui est insensé. Le rôle la maman non a tata na le roi baleki son a bande de l'école te. Est-ce qu'il y a qui faute nanga? Nga maman nanga tanga mingi. Maman nanga koufi na parlement a travaillé na Mobutu a travaillé na papa Kabila le père. Secrétaire à Lito Bembo. Aïba y valeur habitude. Et voilà pourquoi ça là qui est fort na la femme instruite. Attends on kende tina si ça va graduer mais mutu ezala. Na zala na mwasi. Nazala autonome. Skota mayelo ba parents nanga batikela yenga na mutu ya classe. Papa nanga tangisinga na internat. Nga bandi première maternelle nanga na Fatima. Première primaire na tangi na école belge. Deuxième primaire école belge. Donc naki na fondation lourd na mutu. Na remercie à papa nanga pour na beti douane. Atangisanga na internat qui mwenza lycée Bosangani Sacré-Cœur. C'est qui est important pour la base. Ce qu'on a zoa qui n'a bien important sa classe. Yango na bomanzo to ba na batanga na bekola cher. Moi songa ok réunion. Nakuta na ben sensité. Nakuta na ba ministre, na ba député. Ta ba réunion ga kinda, réunion des enfants, réunion de l'école. Nakuta na ba minéré. Ba mindele, ba chinois, ba américain pe. Toko tipe na réunion ba parents bota ba chinois, ba indien, ba libanais, ba entrepreneur à solo. Et puis tozana ba on a katia groupe. Pour tozana groupe, il y a salle de classe moko. Donc ba salle de classe net il prend na 4e. Professeur na banga 4e masala groupe acha ba parents tout. Donc na sénateur na zana na katia groupe. Est-ce que vous voyez niveau il y a la différence. Bolu kambongo bolu na katia pauvreté. Isa mabe. Si tu as l'argent là, tu seras entouré de bonnes personnes. Donc là, nazali na besoin elo moko nzoka parmi bango. Neti kutu batu bonyo koma na visa à Turquie. Moi na ngande atanga na école à Turc. Monde ba ozo vacances. Ambassadeur ya Turquie aya na école na bango. Bano ba okende Turquie ba sa ela biso mukanda na ba parents. Ba parents tel so boza 5-6 personnes mukande bimi na école boke déposer boke tika na ambassade. Et pas ambassadeur ba pesi bino visa parce que boza crédible ba na bino batanga na école na bango école turque. Yo faut ba peso faut futa $2000 ba elo visa. Ya boya tana pesa bino visa kasi. Boya kasi. Boya. Po Brian nenga zana sona lembi na bia ketanga na Turquie ba ozwaka Turquie o eza apo atanga Turquie aloba Turquie. Ata Brian aloba ki Turquie. Ba ozwaka ye ka marif o ba kote suna wa Turquie akyo continent la. Nde mwana Anya, ouais, mwana Anya non? Mwana Anya azonga Turquie na mama na ye akenda o continuer kuna. Akenda o continuer. Bon, son vacances so bozo kokate. Na pia bino offre kasi ya visa. Ya Dubaï. Visa Dubaï pese lo côté bon mais mabana ta Dubaï. Dubaï est place à vacances, Séverine. Séverine en fond un commentaire te ma chérie, na yebi ko na pour ça commentaire. Zela. Pour partager live. Commentaire. Kama yena nga Séverine so ayebsinga likamna yo ka. Sko yo muto lakisa nga commentaire ango sko non sandeni. Hein? Ah. Mais activez tes Séverine. Autorisez les commentaires activés. En tout cas, Séverine Maël est sous-king apparemment. Discussion réservée aux abonnés à Nalongo. Ok. Voilà. Séverine, c'est bon. Je fais ça juste pour toi.
Parce que yo mto sengi nga, on a sala ngopona yo. Merci Karine Kachouva. Merci. Moi aussi je t'aime. Merci. Merci Aline. Merci, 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 merci tout le monde. Ah voilà, vous avez une pause à l'ango, hein. Merci. Donc, bon yo commenter so bomoni batu ba finganga, tout simplement c'est la jalousie. Parce que soro finga mutu o azana taille. Yo zana taille, c'est que yo faut babalo déjà pas ministre au kende wawa. Libala canon. Sozo finga mutu fia malédiction pa bimana papa na ya botana papa na e. C'est que yo zana bénédiction, il faut zana vie à kitoko kolekanga fia malédiction. N'est-ce pas? Parce que pas nzambe nyonso eza. Ah, babi bazwata visa braza. Ndeko mo abe akope sabino ba visa braza. Boke na bana na vacances na braza. Oui. Canon 50. $50 seulement. Je reste à ma position de... Je reste à ma position. Muto kitsangati. Mwende de ana mata. Elle a mata déjà. Trop tard. Yo pesala effort. O mata. Yo muto zana nzambe. Yo mutu oza fi des chances. Mata. Ngai fi abimaka na papa na ye. Otiki nga pe nazo mata nde na bimelaka na papa na nga. Ah, Fallon, la suprême, je te salue, ma chérie. Je suis. Donc voilà. Botika bango ba finganga. Batu musubo komelanga na privé, Mama Sarah, ezo sa pasi, na be na bango ba okata. Mama Sarah, ezo sa pasi, boye na boye, ah oui. Allez-y tout simplement comprendre. Au moins ils sont tali atayi yo na vie na yo. Au moins que bato ebele ba finga ko ba bato leki bango. Yo mo notali ke bato muto na leki ma finganga, ezara jalousie. Alors est-ce que tu peux perdre ton temps pour nous répondre mutuellement au fingo gratuitement? Non. Ah c'est plus ça non. Non, je peux pas. Nzala. Banda na bandi be mission. Non na fingi silate. Na otika lo finga silate. Parce que personnellement, on a un problème na silate. Oyebi poani na finga amaya tumbate. Personnellement, on n'a pas de problème. Ambanda na ngate, na wela na elorote. Ya mankanga ka respect. Ya olobake, fi wana munene ya journaliste ya mbakao. Alors, ton amon n'y est pas eu mon bala mounene, na yepe na yo sekae. Juste ça. Mais na cause wate na komise moi na na maya, ada ya nandeni. Ada leki. Aluka vie na e a progresser pe bien na vie na e, voilà, c'est la vie. Non finga si la ponga na eto eli netini. Tamba sara ki camarade na peshanga na zalate. Tampe babebani na zalate. Mais tant que namoni batu ba olatise ba couronne moro o azo mérité te pour non critiquer batu mususu, hein? Nga na yebi be fort a pechanga ezo mona na funa lobelango. Ya belle vie tozo mona funa lobelango. Alors, so na yebi sibino ke banda si la sali carrière na ye. Non sala film te bobo ya pourquoi? So pe bobo yango. Boyo finga si la pechanga te, boyo finga ngate. Donc, vous avez des problèmes en particulier avec moi. Alors, vos problèmes là de la jalousie que vous avez, il faut régler ça. Vous allez toujours na sama kolonanga. Pédé na danseuse. Il faut régler vos problèmes là de jalousie envers moi. Non, na fingi si la te, pe non fingi te. Ti non si ça banalise nanga. Na problème na etazam star na biso, o sa musane bien. Mais bato ya zo futa ba 50 na ba 100. Pona ofinga ka bato. Ba finga na bango. Ngane na bika sila. Ba seli o musala makasi. Ba kinda ta vacances. Ba pema. Po ma finge sili. Ba si ba fingi peshanga nyon. Siko mibali nyon so de ya peshanga bobimisi. Bozangi siko ma finga. Kindo kina e bobimisi. Siko nga zo kama muto aza ndumba abimana mibale bele botanga ki. Boye su bokomi on aza lesbienne. Finalement, bolo bani.
bosala ba analyse botika la professionnelle. Lokola nga na lobi boye, ça n'engage que moi. Carrière mobimba sila. Ils ont coûté film moko apeshanga. Kianda. Abundana Kianda. Un film qui était réalisé par un réalisateur professionnel. Oye moko si la salle la ngoba vidéo pour na loba que ah ouais ça matos ici c'est les matos en Angola la seule actrice qui doit jouer na mboka bapaya et puis à salle la frontière internationale aéroport ya Angola. So na tuni bino na lobi ke apport ya sila na théâtre Congo eza nini nde yango fo bofinga beboya la argument. Venez avec les arguments. Moi, il fallait pour pas numéro 1. Nazonga na eko expliquer pourquoi na lobi aza numéro 1. Venez avec les arguments. Boya to ça débat contradictoire tellement maye les athées botangate, bozape instruité. Donc moi ya défendre même si les athées voilà comment besoin ko défendre si la na ma finga. Muto finga zatenetinga. Zéro ma finga na finga te na pom na si la te ata morote. Metande bozo finga peshanga. Ba ebisi bino boya na film moko déjà oyo si la sali banda bandi carrière nae. Wapian. Ti siko na senga bino ta film moko ti siko yo. Parce que film ezana ba critère nango il faut y répondre. Film ezana générique nango. Film ezana ba effet sonore nango. Film ezana ba condition nango et puis chose grave. Peshanga kenda même ko enregistrer film na studio. Son est raté oh perche, pas de perche. Non tu la bino monda mba vidéo wana non tike la bino na TikTok. Mais bazo bakande ba yo sa émission, Sarah zo finga sila mon phrase na fingi si les années. Étant journaliste que je suis, bien certifié avec ma carte. Na fingi sila na nini. Son abi apport à sila na théâtre Congo ezanini. Ponga na moni apport à sila na théâtre Congo te et puis sila n'est pas icône. Na tangeli bino ba icône na théâtre Congo. Sai sa yaza icône parce que sai sa ya bota ba sai na ba bar nyonso tozanga na ba sai. Icône ba yeba esora aza envie ba doublir baza. Vie de loi aza na ba doublir. Yanga fier doublir à vie de loi. Bouibu aza na doublir, Aïda aza doublir ya bouibu. Ba icône bangwana. Rôle si les années. Malobéziate. Et comme ya ma finga. Boya ko défendre. Défense. Omoni. Atana katia idiotie au boza. Il faut mettre un peu de l'intelligence à l'intérieur. Même avocat. Akoyo sambela mutabomi mutu na ba preuve. Oso mon avocat lobi yonde ba preuve neza bongo pardon na koya tete. Avocat sale la deuxième mayele ya mabe o babengaka malignité. Vous ne pouvez même pas utiliser la malignité. Vous ne pouvez même pas composer et le remoro ya rokumisa sila. Po boya o défendre ezate. Tala mutu lokola sai icône ya théâtre. Na film moko. Na rôle aboti mutu. Jésus de Mbandaka. Yango ebote biso mobiki siti. Omoni ba icône. Est-ce que omoni ba icône? Sila atiki nani? Aboti nani? Apport na théâtre Congo ezani. Peshanga memi ba film professionnel. Si aujourd'hui on parle de film, batu ba komine lengosa ba film c'est peshanga. Ndeko na biso Gomez azana apport na théâtre Congo même si asala succès te na Congo. Asali collaboration à culture congolaise na culture nigérienne. Eza apport. Mais venez défendre votre star. Pas dans les insultes. Les autres doivent plaster. Vie privée à sila na ya peshanga etali na ngati. Nga na juger ka ba carrière na ba.
Non, j'ai qu'à ma carrière là-bas. Rôle assis les années. Icône bae barae bongo. Ça l'émission on a compris en côté. Abinga na icône. Ngabi on dirait zo boudé président Lombe hein. Mais na yo qui est bien maramba loba qui na sens. Abi lelo so ba bisinga na la ta veste na jouer le président Lombe na on lata qui est Lombe. Mais so ba bisi président Lombe lata kenzo lata na makaku mbwa. Kola wana ça lata rachana perruque au sala ngote. So ba bisi vie masumu tika libumu libanda au sala ngote. Ça comme a pédé. Alati ba perruque, alati collant. Non, aza final. Ça c'est ndaza icône. Ozwi susu esobe la di esobe. Icône. Siko sila aza icône place nini. Bandeko so na tuni bongo na fingi. Soyons des réalistes. Sarah zo finga sila. Wapi mafinga. Et puis boye barana signification mafinga te. Nana lingala bozo yeba mafinga te. Bonne journée à tous. Merci.